malamu na mokona biso ya lelo totombeli bino mbote bisika bokolanda biso depuis politico.cd totombeli bino susu bolamu na émission na biso masolo ya mboka ezali émission oyo elakisaka bino lolenge nini bayi politique etonde politique ekotambola na mboka na biso tina ete na mokwa lelo toyambi pour toute la première fois na émission na biso Monsieur Christian Mayamba. Monsieur Christian azali moko ya bayi politique ya Lingomba parti lumumbiste unifié PALU en sigle. Otoko solo na moko ya lelo. Monsieur Christian azali économiste et philosophe, coordonnateur national adjoint de la Ligue de jeunes du PALU, assistant du directeur du cabinet du ministère de la communication et médias, membre du jury national du média de la SADC. Mbote, Monsieur Christian. Mbote ndeko Olivier. Boni, ozali malamu? Ah, naza malamu. Monsieur Christian aza malamu. Tokolobi lelo ba sije misatu oyo ko bete la biso mama likambo lelo. Tokolobi d'abord PALU. Comment est-ce que PALU ekumba makalolenge nini PALU esalemi? Tokolobi la paix union sacrée. Ndenge union sacrée eza kotambwa est-ce que bango PALU bakolongwa te ndenge bato mosusu bakolongwa et puis tokosilisa na marche patriotique oyo kosalema mokolo ya lobi lolenge nini marche wana ekoleka tokobeta pe lisona Monsieur Christian ameka un peu kotaba avina ye tozonga epa ya Monsieur Christian tolobi lisusu mbote mwana mboka mbote ndeko Olivier. Boni santé malamu? Ah, santé ezali malamu. Boni lingoma na bino PALU ekotambola lolenge nini? Parti lumumbiste unifié ngomba na biso ya politique ekotambola malamu mansoma koleka ndenge tokosalango na yozali moko ya ba konzi o ba kokumba ngomba wana ya côté ya jeunesse PALU place ya jeunesse eza nini na ngomba la bino? Place ya jeunesse na PALU eza place oyo yango moko eboti PALU pambate PALU ba jeune de bakeli yango ba jeune de bakeli PALU bakotisi yango na mboka o depuis 1964 ti lelo PALU ezali mingi toko yoka bandeko balobaka PALU boza ba mikolo parti ya batatata PALU ya parti ya batatata maintenant ekoma kala likambo ya kokabula ba poste bopesa ka batata te bopesa ka bilenge te eza bilenge ngamoko naza exemple naza coordonnateur national adjoint na charge ya jeunesse biso nde tokotala bilenge na parti elelo ndeko na biso azali ministre ya communication et médias camarade Patrick Muyaya oto pesa mbote aza jeune parmi ba jeune ministre ya gouvernement na biso donc PALU ezala etinda ka ba jeune même en 2006 patriarche Antoine Gizenga comme premier ministre mutu moko kaka azalaka na 60 ans na gouvernement na bayi PALU oya zwaki ezaleka camarade Sylvain Ngaboun à l'époque mais ba reste wana nso bazali na moins de 60 ans ba 50 ans 40 ans PALU azwaka kaka ba jeune de apesa ka misala question maintenant de savoir quand on parle des jeunes on fait allusion à qui est-ce que nanzoto na âge nini est toujours définir jeune PALU très souvent attend na ba délégué na ezala toujours ba jeune PALU délégué na ezala toujours ba jeune binosko bozana PALU oyo wapi PALU o bazana union sacrée to o ba ko marcher elongo lobi na FCC te na ba PALU zitu na ba Martin Fayulu PALU oyo eza wapi te PALU eza moko nde to bengi yango kombo nango moko elobi parti lumumbiste unifié parti oyo ne bandeli bandeko bazalaki ebele bandeko Bisikiro bandeko Jason Sendwe bino bozali wapi na union sacrée bandeko Kamitatu bandeko Antoine Gizenga tango ndeko Patrice Lumumba kufi balobi to sangana to zala elongo bakela se parti moko lumumbiste unifié bango nyonso bazalaka eza esikani na union sacrée toza na union sacrée il faut peut-être na mekako ebisa lisusu ke PALU ezali parti ou regroupement ya liboso oyo tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi a consultaki tango amoni ke mboka kokende malamu te et que azuli kanisi ya kokela union sacrée toza parti ya liboso à part bao bazalaki déjà na cash toza parti ya liboso lingomba politique ya liboso oyo camarade président de la République Félix Antoine Tshisekedi a consultaki
et mutu amemaki lingomba eza camarade actuel secrétaire général chef du parti Godefroid Mayobo bakendaki na actuel secrétaire permanent Célestin Ngoma bamama Ida Kidima Nzumba na bacamarade mosusu bakendaki akonsultaki bango topesi makanisi oyo esengelaki esima na biso nde akomaki kobenga bandeko misusu me tozalaki bato ya yambo oyo lingomba politique ya yambo oyo ye abengisaki po te basolola bakabola makanisi mpona bolamu ya mboka. Mais bozobanga te ndenge bato ya union sacrée eza kokende bato mosusu bakokima toki ndeko Denis Esanga dia longwe na union sacrée po bazobatelaki maponami ezali de na 2023 bakokima balobi ete bila ya ndeko Félix Tshisekedi deja ekokende mabe ba mosusu bakobenanaka deja nzoto babenanaka bino bokobanga te kobanga mpona nini palu tomesana kozwa mikano na biso sima ya masolo sima ya makanisi après consensus na bandeko mosusu tosololi na kati ya parti toyokani tomoni tokozwa nzela nini tokotambola ndenge nini bongo nde totambolaka bokolongwa te nde balinga mosusu bakolongwa bamukeba balobi balongwe na bango na union sacrée ndeko Denis Esanga pe alobi alongwe na union sacrée parce que bakomona eke lolenge union sacrée kokende population ako se retrouver te na 2023 bakotuna bino te bozalaki na ndeko Félix Tshisekedi bosalaki nini tosalaki nini yango nde eza tina kokima pe eza solution te kokima eza solution te okokima lelo me bakotuna okenda nanu mpona nini et c'est ça justement la responsabilité ozoza mokano ozwi kende nango tina suka soki okosimba te na kende libala na mo libala ekosimba te mobali akobetanga chaque jour na kende kana okosala nini pesa makanisi vanda solola soki omoni masolo eke malamu te benga moninga moko bovanda bosolola bosangisa ye na masolo soki na ndeko wana esimbi te bobenga bandeko misusu ya mibale ya misato solution ekomonana esika bato baza solution emonanaka kaka solution ekomona na mokolo nini peuple akosouffrir peuple akozanga mai ya komela courant ezali te biloko akolia ezali te fufu oyo ya pamba oyo emati na zando Thomson emati na zando plepa kosuka wapi yango bandeko bakomona lolenge Félix Tshisekedi akokumba mboka basepeli te balobi ete population akojuge bango na 2023 ba préféré balungwa na bango parce que mboka kokende mabe mokonza mboka komatase ba avion kokende mais ba investisseur bazoya te bino pe palu quelque part ko leng sabino te ke boko kabola bilan wana na ndeko Félix Tshisekedi te palu ezo bangisa ete par contre palu ezo pesa ende makasi ezo pesa makasi abakisa akoba kopesa makanisi epa tata mokonza mboka ndenge amesana kopesa topesa makanisi tobanzike azoyoka secrétaire général chef du parti camarade Godefroid Mayobo mingi bakukutana bakosolola na tata mokonzi ya mboka tokosola nayo kalate kutu awa tango to organiser congrès na biso ya parti deuxième congrès ya parti après to organiser na 1964 président de la république azalaki invité a soutenaki congrès wana e bandeliti suka po ayebi balumumbiste baza banani na histoire ya mboka oyo nini balumumbiste basali na histoire ya mboka oyo balumumbiste baza bato oyo basundolaka masuwa na kati ya ebale te lumumbiste akumbaka amemaka Joseph Kabila te tutika bozalaka na ete amemaka mokumba palu amemaka mokumba na ye amemi yango ti akatisi ebale akitisi yango na mabele siko atali siko masuwa atamboleli eza ndenge nini eza malamu tobongisa nini ebebi tobakisa langi tosala nini pote masuwa wana ekoka lisusu kotambola esalisa biso palu asundolaka masuwa na kati ya ebale te bosundola ndeko Joseph Kabila te bosundola ye bolongwa na FCC pesa biso ba raison oyo epusa ndeko bolongwa na FCC parce que bolobi ke bino palu botikaka masuwa te bokendaka na masuwa kino na suka tango bomoni bomemi Joseph Kabila bomemi bokomine nti na suka nde botikie question malamu palu atika kozala nanu na FCC te palu azalaki partenaire ya FCC palu azalaki membre ya FCC te bo soutenir maponami ya 2018 bokendaki elongo na bandeko ya FCC bozalaki ba partenaire maponami ya 2018 eza maponami esalemaki pona mboka mobimba lokola maponami oyo tokokaki nango liboso
eza pe maponomi ekosalema mpona mboka mobimba ezala mpona parti politique moko te to mibale opona regroupement politique te ezalaka mpona baebanso oyo balingi kotambola elongo na mboka poke babongisa mboka na milulu ekoya liboso bakoka kozwa bokonzi basala misala na ndenge esengeli bakendaka maponomi ndenge esalimaka na bamboka nyonso na mokili oyo donc tokendaki maponomi wana mpona FCC te FCC kendaki yango mpona palu te maponomi wana tokenda yango mpona kashi te mpona IDPS te mpona lamuka te mi tokendaki yango mpona mboka na biso kala pe te awa tokende sosi maponomi na 2023 po te tozwa bakonzi ya sika baya na makanisi ya sika po te tosala mosala tokende na mboka na biso liboso lokolo temi na likambo ya 2023 est-ce que parlons déjà sali makanisi lokola bandeko mosusu déjà lokola ba la mère Mende bandeko lokola ba Alphonse Ngai Kansanji balobi était candidat na bango o bango baponi ezali ndeko Félix Tshisekedi est-ce que bino pe déjà na palu bolsali déjà bolobi était biso pe na 2023 toko voter kaka toko soutenir Félix Tshisekedi palu eza parti ya kala aza mama aza tata ya ba parti politique na mboka actuellement parti oyo aza na mukolo koleka palu aza te palu aza créé depuis 1964 mutu abotam na 64 déjà bosali choix na bino est-ce que bosali déjà choix na bino ya 2023 naza kokende ndeko na ngai palu a fonctionnaka na utolo makambo ya maswa na libongo palu tozana objectif tokotaki union sacrée na tata mokonzi pote tango tata mokonzi asengi alobi na mona ke mboka ekende malamu te boya tosangana tomema mboka liboso tozana msala wana tango ngonga ekokoka ya kolobela maponomi tokosala nini comme toujours ndenge fonctionne na palu secrétaire général chef du parti akobenga bureau politique akoyoka comité exécutif akoyoka bandeko nyonso ba chef aborgane nyonso ayoki bango bila eza ndenge nini bomoni ndenge nini sika tokende maponomi tokosala nini pona maponomi tozwa nzela nini totambola ndenge nini totambola na nani pona nini mesikoyo tozala nanu na makanisi ya kosala mosala pona mboka bomoni tomesani mabe na mboka oyo tosala élection lelo lobby déjà bakomi koloba tour wana tokovote te élection to préparer élection pona nini to komona mboka ke liboso te parce que à chaque fois to sala to voter député a okota na bonga na e abandi ko préparer élection ezoya ministre a okota na msala abandi ko bongisa déjà élection ezoya président azokota abandi okanisa déjà akobanga déjà élection ezoya liboso pasa te msala selma mboka awa na tata mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi tolobi to sala nano msala tango élection ekokoka pe to koloba tina koloba boy politique wana eza politique ya palu to sala nani mosala outi koloba siko likambo moko malamu lobia na landi ngolo ya bokebi nyonso likambo ya bilan depuis tata mokonzi ekolo abandi union sacrée oyo bino bozaki bato liboso oyo ya consultaki pato na bino lolenge nini ba ko organiser union sacrée yebisa biso c'est l'épisode d'abord bilan ya union sacrée depuis ebanda tina lelo est-ce que otambo malamu c'est no bino palu parce que le moko ya bakambi minene na kati ya palu bilan union sacrée kosala ngo to kosala ngo na mukosete kosala bilan union sacrée lelo eza neti to ko zo yango na ba plan nyonso to kena social kena donc na ba plan nyonso est-ce que union sacrée ezo ko tambola malamu ndena lobi union sacrée so to lobi to sala bilan nango sikoyo to ko kape kosala ngo te po eza ebele pe to za na nzela esengeli tolia malamu pona musala ndena lobi évaluation oui ekoki kosala mama bilan to koki kosala ngote po to komi na suka te mais to kosala évaluation totala ndenge nini misala ekosalema oui to moni union sacrée pona nini nano il faut to bandaka esika wana pona nini union sacrée likanisi wana leuti wapi likanisi union sacrée uti wapi tata mokonzi mboka atali albi non ça ne va pas blocage ezali na koka kokoba te bande kona ngai bangoyo tundimaki baponaki ngai poto kende liboso mais tozo koka kokende te blocage ezali boya to sangana to sala ni to kende liboso to ye to vandi to timoli to tonga ndako
tobutimoli topose base toza kokoba tokokende lelo awa bato nyonso bakomi obenga ndeko na biso inspecteur général ya finance Gilles Alinge te oyo tokopesa mbote babenga chien méchant lelo lobi na landi ba nouvelle na ba média mosusu balobi bazo corriger loi ezo rectifier bilan na ni budget na biso, excusez-moi, budget na biso, mais ça te pour diminuer et ça pour matisa et comme on a 8 milliards. Tu kaka ba chiffre mais tout le monde a kailo côté, tout le monde a le côté. Il j'ai fait copier ça biso ka mikolonio surtout to kamati mon solo boy to zongi si mon kolobwe. Mais concrétisation nango e comment na kate. Est-ce population à cause de la chiffre toi à cause de la biloko a kolia. Yango na linga kina lobana na pour na évaluation. Ça signifie que pour na aspect wana o komona ke tuza komata. Ba ko biso lelo moto boye asali boye ba bengi e yakawa zongi sambo. Mosolo à l'état eza akotia na pochete. Mosolo à l'état eza otonga. Balakisi ba photo. Na komona na ba réseaux sociaux ba loba erozo yiba balakisi photo ya mwana azomela mai na ebale balibi tango za koyiba mbongo ya l'état kanisa bana oyo ba komela mai boy. Mbongo wana mosolo mona tokozwa ngo pamba te malembe eza pona kotonga. Lelo to komi banzela ezate. Mais banzela onyo se kokufa pona ni ezalaki mikolo ebele ezalaki entretenite il faut sikoyo ba entretien zo salema mais malheureusement entretien zo salema na ngonga moko pote ezalaki temps ebele nyonso eza kobeba sikoyo il faut ko sala ngo nyonso mbala moko poke to résoudre problème wana bana mboka batambola malamu évaluation na ba bilan évaluation eza toko sala ngo sur ba plan ebele na plan sécuritaire. O comme on attend kala tuzala M23 suki ya kotina okota boya sali une semaine 2 semaines to ko lobi wana oyoki na chanzo na chinyoni akoti bana mampinga mboka bakembango babengani bango babimisi bango botele malibanda oyoka wasali boy ezana no nyonso ya kokokate metoko kende malembe sur le plan sécuritaire ko kolobate malgré ba état de siège na Ituri pe na Beni mais bandeko ba kokufa kaka bandeko ba kokufa makambo ya bitumba eza makambo ya sécurité eza na ba spécialistes o ba ebiango malamu mais mingi il faut to betambela wana tosenga kambala mingi na bandeko na biso basalisa ba mampinga ba biso pote balonga etumba wana basalisa lobi kaka lobi atoki ke na pembeni ya bunya bakangi mokonzi ya mboka moko boy chef coutumier balobi ba réunion ya groupe armé moko boy sali makepa na ye makambo wana to ko sepela nango te pona nini tango biso to ko kanisa ke bato ba bonisa biso ba libanda mais to mona pe bana mboka na kati ndako ba ko participer na ba makambo wana donc to sepela te to senga ba mboka oyo bazo kota na misala wana mabe babima pour faciliter musala na mapinga na biso musala na bosa ngo pona mboka na biso bosa ngo pona bapayate babima na misala wana babima na misala wana tokotele mabe na likambo wana okolobana ya union sacrée to si ça peut to kota na sujet ya suka chance nini okopesa na mikolo wa moke o etikela na tata mokonzi tino to koma 2023 c'est lobino parti ya palu ba lingomba ya palu boko mona ete mapona mekogi kozala to te tata mokonzi akoloba pete ça va to poussa na moke parce que bayi côté mususu ba koloba ete ba komona ndeko Félix lokola tie kadima lolenge ya tie kadima kocha ba komona ndeti akopoussa maponami to maponami koza malamu te e kozala chaotique ndenge balobaka mikolo lolenge na lolenge to mesana na mikolo nyoso ya na mboka ndeko Olivier bana mboka balobaka toyokaka bakoloba sui bamoni keloko basepeli nango te toyokaka bango soki tomoni ke bazana information malamu te topesi information baza wana peza musala na bino ba journaliste président aseni ye moko akoki kobongola calendrier ya maponomi te akoko changer délai te wana eza mama mobeko likonzi nde elobi après 5 ans élection kozala tata mokonzi ya mboka ye moko kuna libanda azalaki alobaki eloko wana et c'est la raison pour laquelle asalaki na lombango a Tchandeko Kadima en place ministre na biso porte-parole ya gouvernement camarade Patrick Muyaya Katembo ministre ya communication
alobelaki yango na poso eleki alobi maponomi ekozala azali na point de presse si balobi yango gouvernement moko aza koloba yango biso te tokoboya to biso te tokobongola likanisi wana tokobanga glissement te ndenge esalemaka na 2016 ya kosalema ti na 2018 glissement ezali te balobi président aza moto ya président ya seni ye moko akoki kochange akoki komema fonctionnement ya seni ye moko te aza na lingomba aza na équipe et puis équipe oyo aza nango ya plénière ça ne suffit pas soki okende na baprovince baantenne ezali à travers toutes les provinces, tous les territoires, tous les secteurs, ba chefferie, nyonso ya Congo, ba antenne ça fait musale ko salima na mboka mobimba. O to ko senga na bandeko oyo ba komona ke seni eza batie batu moko boye po ba mema les résultats na boye ba mema ngwawa o ba ko sala ba sangisa makanisi. Pour tout le but oza ouvert na ba partenaire oyo ba monike ba ko accompagner processus électoral na biso. Baya basangisa makanisi po tokende liboso to encadrer scrutin na biso to encadrer processus électoral ya 2023 à travers ba observation internationale locale ou bien nationale ou ba kozala ba observateur baya bazala wana po que et puis ba ko appuyer processus par rapport à ba matériel au ba mona ki ko faciliter biso musala rapidement to zala na délai tout ça baya ministre de la communication immédiate lobaki yango donc toza na ya kobakisa te souci na biso ezaki élection ezala po mboka eza na posa maponomi tokende liboso to gagner en temps nde omonaki ba confession religieuse ba monike ba komela biso to lobi biso politique nde toza na obie biso gouvernement nde toza na devoir ya ko rendre compte lobby gouvernement atali lobi te soki to lobi to zela awa lelo et comme ça la passe pour lobby ce qui glissement ba ko lakisa biso misapi ba lakisa bande konate tozwa ndeko o baponi azala wana mais to yebisa bandeko oyo ba komona ke makambo ezoki malamu te baya na makanisi to sangisa pote maponomi eleka ndenge sengeli donc toza ko likete makambo nyonso ekoleka na ndenge sengeli ke tokozala na maponomi na 2023 ndenge makambo ngo ekendaki lolenge ngo ekendaki mbangu église catholique na SSC baboyaki na bango ko signer boke kaka mbangu tata mokonzi boke mbangu ba voter koto assemblée nationale adopté maman président signé bu kadima na ebonga quelque part ça peut lokola dictature te toke mbangu ta makambo ya dossier ya président ya seni ebandi lelo te ebandi na 2021 ta kanisa na 2020 na juillet ndeko malonda baponaki ye mais même problème ezalaki tata mokonzi asignaki te toye 2021 inane ezo séparer biso na 2023 même problème ezo persister to sala nini to continuer ko luka mosanto akouta likolo aya asalela biso maponomi to sala nini to zwa ndeko oyo balakisi biso azala wana oyo bandeko mosusu balingi ete tozozwa ndeko oyo baninga nyonso baponi oyo baza ebele baninga banani parce que église catholique na SSC baponaki ete oui bapesi ba raison oyo baponeli ete tozwi ndeko wana mais tosengi nini église catholique baza ba partenaire na protestante baza ba partenaire ya liboso ya l'état oyo ya kala kutu abanda usana bango kala aza lelo te église accompagner l'état na makambo ebele et a gotika te kaka pona élection église aya a accompagner l'état na misala o l'état azosala po te tokende na maponomi po ngonga etikali ya kotanga soki tolobi tozela koto ngonga ezoleka kuna tozo poussa tokosala nini toko perdre temps et après tant tokoloba ngonga eza moke tokende mwa 2 mois 3 mois une année po te tobongisa maponomi kitoke okoma glissement wana nde tokoboya toto sa délai oyo mobeko likonzi epesi biso tokende nango malembe tito okoma na suka okomona ete okosala mosala kitoko tito okoma na suka tokosala mosala kitoko. Merci ndeko Christian yo okomona ndenge nini kete ndeko Shadari ndeko Fayulu ndeko Muzitu ndeko Kokonyangi ndeko Lisanga Bonganga basangani esika moko bato lobi bazalaki na ba guerre politique mais pour na union sacrée balobi te to sangana liboke moko
to bengana Denis Kadima et comment na ndenge nini ke omona ba grand wana ya politique basangani te bon oyo ezali kambo ya ko bangisa bino tina union sacrée oyo ezali kambo ya bakombo ya batute ya batute on va pas personnaliser ça ezali kambo ya mboka talaka mouvement ya ba mouvement politique nyonso salema mikolo soki oyo ki tel ya parti kingani abimi na nzela azana batu parti songolo abimi azana batu bami boye abimi azana batu population ngweza ya nani suka yango mingi tana kusula na ba ndeko bilenge epa biso ya parti politique na palu parti Lumumba tinifie na ko ebisa bango toza na problème munene na mboka na biso oye bandi depuis ba année 2003 tito ko yawa business politique ta parti politique e ko salema pona ba posta mabumu oyo ba ko tambusa boya to tambola bozo 3000 4000 5000 to tambola maladi mana facilité et comme il susu makasi maladi makomi makasi eza bokono makasi ekoti na kati ya mboka na biso il faut biso bilenge to sala nini toluka kisi poto ko isa maladi mana bokono wana eza malamu te eza bokono malamu te mina union sacrée pe opesa kambongo po ba baya ba eza bokono malamu te eza devoir na biso il faut tolobelaka bilenge kotambola na nzela eza problème te ekosi la pete ayaka pona nzala soki azala mosala na ye obengi ya kotambola akoya te mais soko lobi opesa ye mwa 4000 opesa ye 5000 aboya koya po ya kotambola ya pamba parce que misa na mboka ezali te elenge avandi banda tongo tipoko azata na 500 francs te moi politique moka bengi abi yaka elenge leka na ngai na kopesa yo 5000 akoboya te yango wana to koloba tana na koloba na bandeko nanga bilenge baninga nanga bilenge na Ligue des jeunes ya parti Lumumba tinifie to lobaka boy akoyebisa ngo tango nyiso l'ignorance est le plus grand mal de notre temps kozanga koyeba lobi na otokaki balanga nzembo balobi nini to salite ya nini to salite batangi nyonso babosani ya motuya otuni ngai esika wana esali pasi na union sacrée esali pasi tende na kolobela yango ngala za na union sacrée esali pasi na ba union sacrée na le toyebisi bandeko wana nini to sali nyonso te oya motuya to salite otuni nga wa place ya bilenge na palu eza place nini il faut bilenge bana mboka ba jeune nyonso ya Congo bayebake il faut to sala révolution so to limboke kende liboso to kende na kobanda na oya boyambi oya etali ba religion pour que comprendre Jésus quand il vient il commence sa mission à quel âge 30 31 32 33 je crois Lumumba il commence son parti politique en 58 je crois avec le mouvement national congolais Gizenga le PSA il commence en 58 59 le parti solidaire africain bakamita batwana nyusu ils sont tous pour la plupart tranche d'âge 30 35 mutumo tazana pesa le Gizenga à l'époque avait je crois 33 ans Lumumba 33 ans batwana nyusu mais ils engagent une révolution jusqu'à nous obtenir l'indépendance baboma motute bazoma ndokite mais mema makanisi esika msusu yango nde foto sala mais awa yo zolobake nzala soko nzala kanisa oyo esengeli osala pote olia okobebisa oya yo nzoto te oya yo makanisi te oya yo lokumu te pokaka olia siko olie sika lobi okosala nini tosali te nanu tosali révolution te yango nde etikali tosala ndenga na beta kambela tango yinsona na bandeko nanga ya bilenge ya Ligue des jeunes ya palu na bisango il faut être des révolutionnaires la révolution elle est à quel niveau elle est mentale elle est culturelle elle est numérique politico cd le 4e année déjà zo kende nango a révolutionner ba média na biso presse en ligne les lots politico cd c'est une grande référence c'est une révolution mais il faut qu'on aille au-delà de cette révolution parce que sans la révolution rien ne changera parti politique
pour adhérer lelo bande ko boya to vanda abi mbongo kozala bon pesa biso combien, mais ça c'est un problème, c'est un problème. Ba jeune bakanisi politique eze sika koluka mbongo nazala ki na obima libanda te dernièrement na mboka Afrique du Sud na Johannesburg bando préparer ba élection municipale na bango natali ba photo bilenge ba jeune na sololi na bandeko na tuni na bime eza ndenge nini bino ba jeune na mboka oyo ba kador nyonso bazali boko pona nini habiter toye awa pour toko élection municipale eza pe législative municipale ba conseil municipaux ba biloko wana alobi toza awa pona kozwa expérience toza ba jeune soki tokoti après 5 ans toyebi tokomata muke 10 ans tokoyeba batata ba mama bazali kolo ba kosala nini bakolungwa esika ekotika la biso tokokota wana na expérience azolo bateke toki wana pe tozwa mbongo kolia eza pasi d'ailleurs ba pays netu wana pe ba politiciens bazana mbongo te mais pona biso bobi misa elenge na nzela boy ba ibisa biso d'ailleurs ba jeune bango moko n'arrive pas à se soutenir ni to salite mais jeune le jeune n'arrive pas à se soutenir ya soutenir na nos luttes pas pombo ka oyo tozolo bana onanga lelo mais lobi biso dans 5-10 ans biso de tokozwa mboka ona maboko soki lelo to ko comprendre ngote to moni ke poko ta na parti politique po zalawa o solo la na baninga il faut ba pesa mbongo c'est que to ebite tozolinga tolinga mboka poto mema yango liboso itambola malamu il faut système politique na biso ezala et système politique pour ezala malamu il faut ba parti politique ya makasi ezala bino ndie ba politique bo mesani sa peuple qui peuple bongo et bokende pa ibo opesi mbongo opesi lelo moni yango mabe parce que ba jeune wana ba ko kende ba lobi na mino bo pesa lusu mbongo lobi na ko pesa mbongo te okomo koluka révolution lelo bo moni yango mabe parce que bino ndie bo mesani sa ki peuple botala bisika bo uti na bisika boko kende pe révolution na kolobelango na tina biso to mesani si peuple te pour ba toujours peuple à kolonga le peuple vaincra batu ba sala on peut se qu'on peut appeler on dit chez les latinistes ba déclinaison ebele le peuple gagne toujours le peuple d'abord peuple boé et bimika kana le peuple vaincra biso to bimisaki patrice Antoine Gizenga na bandeko na eba lobaki déjà depuis 1964 problème ezanini il faut bien lire l'histoire politique ya mboka na biso les recommencements perpétuels des événements et des enjeux politiques. Bah événements politiques et comme tout ça neti tout ça là kana cercle moko boizaki to tourna et tourna bisoti et comme bah zalaka na 1960 exactement période telle na 1960 ezala ki boy tala oyo to vivant en époque boy tala oyo il faut to eba kotanga makambo wana nyonso et poto eba kolungwa wana to sala to sauter poto tambola to kende liboso il faut une révolution. Mais quelle révolution? Qui seront acteurs de cette révolution? Et c'est ça le débat actuel entre les secrétaires généraux chefs du parti camarade Godefroid Mayobo na bande konyonso surtout bilenge ako betambela to ko solola mingi révolution mais révolution nini to ko sala yango ndenge nini ko boma mutute ko bengana mutute kasi il faut mutu eyebake awa poto sala boye il faut to sala to longo awa to koma awa mwana mboka Christian Malamba to komi na suka émission na biso pesa makanisi oyo to lobi awa te o ngaki koloba olobi yango na mwa minute moke po to kapana o na koki koloba otuna kinga yango ne bandeli otuna imotuna na yanolaki melangi na bandela yango na zongela yango lisusu pote to kana malamu otuna kinga ozana palu nini na ko betambela palu eza se moko ya mibale te déjà kombo nango moko palu e koloba keza moko e kozala mibale te kozala misatu te palu eza moko badongolo miso ba bakanisa kaka lumeya bakanisa kaka falanga bakanisi politique eza esika ba ya koluka mbongo bakoki kozala na ya bango makanisi kosala oyo bango bazokanisa eza pona bongo te okoloba palu eza mibale misatu palu eza moko soki okoluka yango na kopesa adresse na biso eza kaka moko mibale te
numéro 105 ya boulevard Lumumba, quartier Marais, commune ya Matete. Et généralement parti on a te benga ngona po Matete. Avant comme na station Shell. Tuzawana okukuta biso okuya pe wana tokusolola lisusu kitoko tozana esengwa ko yamba wana kati ya banda kuna biso po mona omanyola malamu otoko yebisa yo makamba lumeya olobi awa biso tokendaka okiti makolo lumeya ezate oke siège bosali misala nyonso esengeli bosali musala bosilisi mbongo ya transport ezate ozongi makolo tina ndako olali osokoli olali pongi lobi soki babengi susu okei politique c'est yango wana batu nyonso basalaki yango pona bolamu ya mboka na biso tokobunda tina suka nde mingi avato banda milulu tolobaka pour le Congo notre patrie nous mourons mais pour le Palou notre cher parti nous luttons. Merci. Merci mwana mboka Christian Mayamba tokomi na suka émission na biso totembe bino balamu ba bolanda ki biso uta ebandeli kino na suka la banda ko na bino na ba téléphone na bino bisika nyonso tu o bozwa ki biso totembe bino. Merci. Topesi merci na Cordon Richard Wazalaki derrière caméra. Topesi mbote parce que ceux qui bomoni tozabu na bilili oyo eza grâce à et topesi merci sous na balandi nyon surtout ya politico.cd parce que bisikano so bozami topesi bino matonde mingi ceux qui ya kolobezali bo hésiter te ko komela biso ko benga biso pour te tobongisa mosala toto améliorer encore plus davantage. Merci na bino botika la malamu na bandako na bino.